carte électeur oyo ngai na zwaki soki to tena carte électeur oyo ya liboso na zalaki nango photo na ngai za différent ba msusu bazo bimisa bango abimi moi te ya bien mais oyo ngai ba ya ko bimisa nga forme na ngai etienne kicheke bino moko bato bazo komi funda na misu ya nzambe na misu ya peuple oyo oyo elongi na nga oyo ebimi awa nga marité kombo eza ya ngai elongi eza ya nga te ozwi ba pano oyo bazo charger ba pareil yango ozo salisela enrôlement ezo bima kitoko toto ezo bima mabe omoni bila na yo yango na TV ozalaka kolanda olandaka nga na TV oyo elongi na nga bino bozali neti nzembo oyo bazo yemba bome yungane bome yungane banango mawa mawa mboso yo eza mawa nayo kadima en 2023 bisuna kwango toza na candidat mososo candidat na biso fatibe beto nazala na mvi nzamba benga ngai isika na kozala na koloba mwana kwango keko vote chi Tshisekedi bokonzi wana bino bozobetela ntango eza bokonzi ya biso ba peuple mboso yo mboka yo ozoteka eza mboka na yo bakovote ye na nini na ye yo banda okota na assemblée nationale oliaka mbongo na ye obongisi kwango nzela ya kenge yo ntango okobeta ya nini mboso yo ozosakana na mboka oyo yo okendaka na table ronde yo okomela ngai te owuti kenge maloba na yo okendeki koloba na kenge ekomi awa na kisasa bambula mibale ebeti kende kotala aéroport ndenge basali yango bapano ya minene oyo batia babanderole balongoli yango nyonso babwaki yango na se oyo eza mboka ya koteka te lia mbongo na yo ya bolafa oki nayebisa bakovote yo te na mabele oyo ya ngai mboso bakovote yo te mboso makambo ongala olobaka na oyokaka te bino nyonso boyebani yo soki oza mwana kenge ya solo na kwa mutu bitumba ezalaki kuna bato bazokata bango mitu bana kenge bakufi yo awa na kisasa osalaki nini nga nazwa bokonzi lokola natiaka makolo na ndako ya tilombo tilombo abupya lelo bamama lokula bakomi kolongola bilamba batikali mutakala bulumbu wana bazoloka nani bazoloka yo pasi eleki bitumba ezali ezoyebana ebandeli te na suka kaka poso ewuti koleka avant toyo kokoma na bonane ba M23 babomaki bato ebele bakoni wana na mutuna yo wo